Merci beaucoup, ça c'est la voix de Mbouta Daniel, premier citoyen du Congo central, Mbisi Yemoto Moku Pondou Yanguangu, le Boukan Lelou Lamba Lelou, Moubari Yama Pauline veut dire Tata Paul Koti Wendi, Tamboula, Naloubié. Mais qu'est-ce qu'il y a? Oh! Congo Moderne TV, la modernité de l'Internet. Ça c'est la voix de la 7e Bidika Media Mutukadianti Kokumosi Diateva Kumunitu Nusukundungu Katlos Bulus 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 Bukutala, bukumona, bukuyoka, makambu ya kitoku. Na konsite, naza kulubande busolu. Soko ningomeka, mekomuna, Congo Moderne TV. Avu. Banduko ya mpuro. Oyo voyo mwona nga, muntu oyu alenga kana ye francete. Oyu asepela kana kalekele. Na kanesebo landa ki premiere version. Na okende mwola ime ngite, je ndwa pa partir trop géant. Le colabo moni mo bimbalangaya wa comme vous avez vu mon entier. Alors, na kuyibi sabino kaka makambo ya Francine. Tout d'abord, na pesina nous félicitations na cameraman Fabalove Kukiele. Oyo azali ko sala bino image oyo. Et puis pe na patron Rigene Gazamoto, motema ya mama Rena. Na pesi bino mbore, mbore, mbore. Bambore wana na banze kuhuya la taa 150 mbadi ya mbote na kelekebe kolo. Bon. Ndenge yaya wantanga unalobaka na bino makambo wa franse. Epesa nga mutumpase. Epesa nga verkis. Donke mwayete paseke soko tale bien ba letre yo tange na lufabe ndenge mususu soko ba forme mo okutanga ngondenge mususu nga ndenge na tanga na lufabe yango wana peta okome na yo nga pe na kutanga kaka bongo neti letre C na lubaka ngwawa otangi na lufabe C tango ba komi kamenyo olio tanga samenyo yo tange kamenyo tango ba komi kaye oliotanga saye yotange kaye tango ba komi se dimanche oliotanga ke dimanche yotange se dimanche osiko lettre wana pesanga moi verkesi le lettre m'a donné le verkesi tala nanu lingala ah lingala ya rishi bovana na beno lingala ya rishi yoka biso na lingala kopumbwa bango na français so Zoba, bango, so. Katini, so. Vraiment, mouno kwa ndenge nene wana. Yoka biso, bilanga, bango, chan. Nzembo, chan. Ah, en tout cas, ipesanga verkesi moko. Soko tale bien, neti tata moko akeko samba na tribunal. Masistra benge ya lubina ye, bo. Papa, passe à la barre. Papa wana lube, ah. Magistrat Azama Lamo, le col à l'obéna passé à la barre. Tigana kenanga na barre, n'a que nommé la moua ma sangananga. Tata bando bima boue, va y papa ke wapi. Y papa l'obé, oh, kasi yo l'obéna nga passé à la barre. Yangwana pena ke, na barre. Linkawe yara wali susu ngayi, na lingako zonga klasi menatalaki, kotanga minge ya kosa batu. E ya kosa batu. Tala nanu muntu yo bandi kotanga, o bandi première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième. Bo au lieu continuer, septième, huitième, neuvième, bazungi sur ce so, première, auquel bosso te zungisima. Ba komo bengango, première seo. Ah! Nga tali bo ingalo bi, eh! Tango na wokoma le soso na sixième,
bakuzungi sangali susu nzima ngalbe lukula na kumika kana 4e nakata classe. J'ai coupé la classe parce que nako kendegete ke komi na 6e bazungi siyo na première tango komi susu na 6e bazungi siyo na première. Alors tango kuzunga na première au lieu continuer ba otangika ka première 2e 3e oh nde mayele keli busu oto ezungisima tango kome na première wano o obandili susu première 2e o licence aza licencié a omon lokula buzibatia bino ba licencié bino na mayele obolongwa na mayele bolongwa po buza licencié ngapenza classe na kuzunga ngo lisusu te jamais de possibilité. Je ne peux pas reculer pour lire encore. Parce que tant que yo kote na classe, bando wo kota ki, mutu moko kaka lubaka, mutu moko kaka lubaka. Yo soko lubi, oh, bavar. Ah, jamais ngana wo kota te, na ukende lisusu classe te, pona nini. Yo kako lubaka, oh lubaka, oh lubaka. Nga soko na lubi, bavar. Non, e yale bongo te, français pesanga complication na le solo oyo. Nazalako timu na libulu. Na timu le libulu. Tango na selese bo na yobima, j'ai tombé par terre. Akweye. Lumema yena l'hôpitale. Lumema yena l'hôpitale. Toke l'hôpitale. Tango to komikuna, docteur Atuni. Papa, yon penza malale neno yanango. Ngal nobe, la ventre me fait difficile. Donc le bon yo salangam passe. Ah, bon ça va. Le cola le bon yo sala yon passe. Comme ça, lobe oya nacelle. Ah, ngatale nga lobe bolen kamote. Le cola otale to yeba to belawa ba junior betato banani na banani ba yembole na turkuna. Nga lobe te, le cola docteur lobe sel. Lobe na koyanga moko. Tongwe tani boy bana kome pa docteur. Docteur atuni wapi sele. Ngapi na lobe kasi. Nga ye yunga mokoti. Ah. Na lobe na yo sele wana te. Sele mususu. Ah. Ngana. Oliena tuna malamo na tuni malamo te. Na ye na ndaku na sombe saki ya mungwa. Tango na sombe saki ya mungwa. Na meme pa docteur. Docteur na lobe na ngayi. Na lobe na yo sele yu te. Sele ya mungwa te. Na lubaki na yu ye langa, tufi na yunga, lubi tufi na yomoko, nga na yaki apona kufinga nga. Ha? Na yaki apona kufinga nga. Yo, na ye pona malali, yu bando luba nga, tufi na yu. Ha, tufi na yomoko, dokter. Dokter ya lubi, oh. Me muroyu wa yandenge nene, muroyu wa yandenge nene. Ha, lubi bo, li kamote, ye langa ha, kabine. Ha, na ye penza na karikere, na zungi. Nataliga boye, najungi pa docteur nga lubi kabine mwena yana ngo, ezate, yoka docteur. Bon, naku yoka yosoni te, naku banga iloko te, yelanga ha, nye. Nga lubi ya, docteur, kalo yoko yemi sangate, iloko naku suma na mbongo te, ah, na yena ndako. Na lubi po docteur amona nga na yama boko makasi te na nyena nga, na leba meranzi. Na lempono, nduna, ngome, ngenge, mfuma, te, mbilo kwa ndenge na ndenge. Na sarje, tongo etane, na sombe sache ya veva. Nye nyonso, nakata sache. Na wano kende pa doktere. Yuka wa nzindindenge wa yola, nangalo vya tabu lande, ngana yolo kakubi, kubika. Po tala franse mwote pesi nga desoto. Tango explike na lingalo. Mwote na zuko kene na nye. Na kuma na dokteri bo dokteri alubi. Tima mene tute nta de koli komsa. Nga alubi. Nta de koli wapi yoshi yebisa kinga na yela yo. Nye. Bon. Nye angopo yebisa kinga kantitete. Nga na talipo omona nga na zama boko makasi tena nye na nga. Yangwana na lubi te. Tika na memela ye kaka nyoso soko na yela kiyondambu olingalo ba atala muto ya zama boko makasi ya na nye na ye. Ha! Mbala mwa sale gisame.
asale examen boba netela boya lobi ozana ba levir tango na yuka kika kana zana ba levir na tuna le susu docteur te na bandoko ndo pesa commission na ba boulangerie na ba mama ba lamba ka mikate walobi hard ngabi na zana levir docteur kanginga na levir bubumba ba mbongo lusumba lisusu ba levir ba levir te na zana levir na libumu na ngawa na ke luka ba commission luka commission na zungi pa docteur ngalobi docteur sigo levir yangu ikuzala ndenge ni alobi umela kisi na amerika si boy na kende boy levir yangu imona nite ngalobi ah oyole nkaoneno oyole nkaoneno oyole kwele nga yawa eh na ba levir a boy ah mbala moko pe na zungi na ngandaku na jungi ndako mbala moko bandoko na ngato yebaka ke lingale ya rich yo kabiso na lingala kotanga bango na français cour kokima cour mukuse cour mais vraiment uzumo na penza ki munoko moko penza donc je ne sais pas neti kokoma mukande yo kene na français na mboka écrire un livre qui part au pays en français. Même nano yo ayebiango, Fabalov Kikwele, les caméramans, pe nananzuzi j'ignore Bakondi. Ba yebiango, les camboya français. Tanga ba luba ke nangaye, tanga enti na 30. Na tanga ki? Na tangi 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 1, 10 2, 10 3, 10 4, 10 5, 10 6, 10 7, 10 8, 10 9, 10 10. Et 10 10 1, et 10 10 2, et 10 10 3, et 10 10 4, et 10 10 5, et 10 10 7, et 10 10 8, et 10 10 9, et dizi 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 wana tina 30 antuka sona tali batu bandenge ba yolo bana mikoyo oh microbe microbe minga sona tali bien na banga kana ngali susu microbe te parce que sona kanisi bo mwana ah microbe yala kana ngona tina te pobi sona bo mwana penzo yo mona penza ke na bo mwana soko posa toilette sale yo oko kipena yo makambo a papier te ok, au salle toilette, na yo, au bendani, si les citants, aux aussi les bendani, balamisat, na ma belle, soit, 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 donc, il va au bengango, kokama. Alors, ndenge yale awa, nazali petit à confiance en Zambi. Tatalek ya Yesu. Bandoko, soma kamanziame yo, beba na mukiri, na biso ya mubimbo yo, parce que, bakabulanjiame patuninga bakabulanjiame ndenge ngabe oh nziyama ya moko ndenge nini okuna nziyame ya kingandi okuna nziyame ya kingandi na ke panzi ya mea kingani ebongo yo mutozoke ende panzi ya mea kingani ozana nziyame te tala neti nziyame ya kingani yalaki na Saint Testament nziame ya Moïse, nziame ya Abraham, nziame ya Jacob, nziame ya nani. Mais lelo na Nouveau Testament Yesu ayako la kesabiso, aya nziame ya mutu te. Potango batuna kiye, alubaki toko sambela, tata na bi, tata na biso. C'est-à-dire nziame ya tata na biso, nyonso. Alors, ndeto kabula ye, lingomba na lingomba, na mibeko na ye. Lingomba na lingomba na mibeko boni. Yangwana satana yoseka bino satana yoseka abibino kumprena kati kalo yubo bando buwaka ngana bisiga wekauka kalo yubo bando buwaka ngana motu kalo yubo bando niatanga na yala kanangaka kandenge na yale bu kumprena kati satana lubi na boyi nangangambu pona yibi sabino mutu oyo ayale kotosa nzambe ye wana mutu aniarenga ye wana mutu aniarenga soko tosino njambe te yala obenga ninga lelo lubi na kuchunga
po yoto sana yemjamete po misala yoyo na ngo misala na ngasatana mubenga na kanga wapi oyana posa nzuru oyana posa nzuru oyo kosa oyo swana oyana songi songi oyo linga pesa baninga mbongo tinteso kwa shali musala na ye wana misala ya njiame pourquoi boko tsakana na nkumu ya njiame bino bata mukiri mutiko sakana na nkumu ya njiame ha Omwana bozo yemba banje mu moko eyo pesa njame complication. Oyoka Yesu ayale agua, Yesu ayale agua. Yesu ayale agua na beso angua. Yesu ayale agua, Yesu ayale agua. Yesu ayale agua na beso. Ler moko kakana na eglise wana bobando yim. Mokolo Yesu akoya. Oh, bo oya yawa mususu, oyo pe akoya mususu. Oh. Et logo mogo njiame fashe mbina olubaka o nyoso za ya njiame mbongo ya njiame oro ya njiame sikoyo bokoma lesoso bokabela nja njiame njiame lobe lokola bosenga ka mbongo wana na nkombo na nga sikoyo na bandoko mango na bandoko mabambongo na ngai mukolongana kotuna mbongo na nga bosenga ka obo kabela njiame oya kozala na manka ayana problem Babola, boyolingo sunga bangote. Borfele, boyolingo sunga bangote. Bavef, bavef, bozolingo sunga bangote. Kako, bokabela njiame. Likele mba mubemba mutu alia kaka shaki dimanshi mutu moko. Boyo mwona ngwe yama lam. Boyami nationalite ya Abraham. Ha? Nationalite ya Abraham. Oh! Abraham ayalagi chinois. C'est bien confirmé dans la Bible, et ils ont mon an. Nous avons mis en place la Abraham. A l'obake na yenini. Na koye salibota na yo ebele ko leka mukele mubimba. Pe na bozui. Siko soko totale na vie agituele. Ba nani basa ebele. Ba chinoate. Donc Abraham a yalaki chinois. Alors banduko, le kamba français en tout cas, kokoma mukande yo kene na mbuka. Écrire un livre qui part au pays. Yali boso yambambote. Dès le premier capter le bonjour. Oye wuti epa nanga wa yo wa motema. Ce qui vient de moi, de toi, de cœur. Mukanda yo tinda ki na mona ki yango. Le livre que vous m'avez commandé, j'ai vu ça. Na tangi yango, na mona ki makamunyosu zala ki na kati. J'ai compté ça. J'ai vu toutes les affaires qui étaient au milieu. Soki otangi yango ozong silanga réponse. Si vous comptez ça, vous allez me reculer la réponse. Net sikoyo kebaka sona yepa na yona sengi yonda kwa mbisi kolobate ke zate. Po batu mingi sona kekaka pesa nganda kwa mbisi ya tozalaka na ngote. Pesa nganda kwa mbisi ya tozalaka na ngote. Meso na lobi kaka pesa ngamai. Oyoka mbala moko kasi maye zanda kwa mbisi te mbisi alala ka wapi so mutasengi yo nda kwa mbisi yebaka sengi yo maye so mutasengi yo mukile mbisi yebaka sengi maye yo kana yebesa yo ndenge muteka yalako yemba na nda kwa njiawe na busa na ke oye bitango ba Herbert ba kota kyao oba kangaki ba Herbert aba tumbi bango ba nini pasteur ya bengi Batu negrisi. Alibibo ya tobonde la mpona mboka na biso. Pastera, bengi batu. Babandiku, batu ba ye negrisi. Babando yemba. Ayale oya mwana njiamo. Ayale oya makulo e ya nanzela. Yonkolo Yesu akome nano tango ya yebaro aseba lemo. Ayale oya makulo e ya nanzela. Ayale oya mbala moko. Pasera kati. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Afunguli na Bible. Bo fungula na Isaïe 54 soko 55 wana. Botanga. Ba fungula bo batangi. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. Yoka pasteur.
Wane yanene, liluba yanane, yanziame, liluba nzame yanene, eh yanziame. Alors, nga muntu na lubite, bibili ya muntu elubile luba, yanziame. Lukule yale luba nziame, ah, totosa yangu. Balubini ni munduki nyonso yu salame, ezane litomba mogote, eh paya mundime anziame. Masashi bandu beta, Bangoba yo continue nzembo. Tango masasi wane bandi, yaminene bandi. Oyo, yo dum. Batu ba yalaki na eglise, mwana teka kamayi, azalaki kona. Resevere, ayalaki kona. Siko lokola minduki yaminene bandi, babandi obanga, babandi yemba na kubanga. Mbalamona kupanga wana mulimu ezimu wana mali. Oje mulimu yele yena ndenge ya mulimu anze ya me. Mulimu yele yena musela na ye. Maya ngoyo ya malili. Mela mai. Ankor mulimu ya kupanga. Receiver pe. Poga viva mela. Poro kukotati. Foteti poro. Poro lika. Poro gabi gambela. Na pastera lubagi gai tuti arme forje sera sans effet. Tangu minduke yega makasi. Akati. Alleluya. Amen. Alleluya. Amen. Alubi. Bo. Banduku. Ya lubaki arme sera sans effet si quoi a changé. Banduku moyuka, minduke leke makasi, njiama luba, omi bate la bongo yempe, abate la yo. Ozo mona, ya mwono yo mona mankama njiame yana komplike. Nge yana komplike. Neti sikoyo, wapastere yoka, ili foko yamba Yesu. Foko yamba Yesu na ekipi nini? Na Mazembo, na Barcelona, na Real. Kuyamba Yesu wana binu yolo bati. Kuyamba Yesu. Oya yotambula na mateya Yesu kati na mutima na ye. Ye wana yambi Yesu. So kaka wana yambi Yesu yotambula na mateya te. Ilokote. Ponevusi Congo Moderne TV. Nyonso yobino bokuluka. Bokumona ngo awa. Ba article comédien boku mona bango awa po ba article comédien wana nchangu ba ye belé e belé e belé e belé na pesi petit na ngaya mutema mon petit de cœur René Makondele le grand joueur en tout cas mbote na yo mingi et puis pe na pesi na Marcelle Mantala na mwasine Nathalie et Nicole Mwanantimba pe Jackie Mwanantimba na mibali na bino mbote na bino mingi mbore na bino na bosani te Métis Congo Zed Zapata Viena yo mafura, atindili yo mbote. Na bosa ni pete. Oh, yembole na tour. Oh, junior bitatu. Ah, peti na nga mutema. Viena yo yeyo. Bambote na bino. Glimero na nga yangoyo. Please, 243, 90, 63, 70, 68 na suka. Wana na lingala, na fransi. Plus 243, 63, 70, 608. Donc, wana ubengi ngai, nazana yo, présent. Et là, on a regretté, mon cher. Ça va y en Congo. Oh, mon avenir, mon tumususu, a comme vie, mais on a 18 ans. Pour une situation. Science nzamba salama bumba aquarium te. Soko salagi mabumu mabakuariumu. Umuona tata munena za kutambula. Akutambula semezi boye. Tala ndambo lipa. Tala mai. Je vous remercie. Bakota kakaka. Baliaka pekaka. Babi place yoyo. Za place a retrouvaille. Baptiste nyosoli. Kumona. Yaka na Congo Moderne TV. Oko se retrouver.
okozwa bilengi nyonso okoki kozwa kotaka s'abonner balobi ma juju lamba je te joue mon bien ndenge ukatelinga fufu yango nde dimi tusheche pasheke uinanga yaya nakutike lutame udie merci beaucoup chache la voix de mbuta daniel premier citoyen du congo central mbisi ye motu moku pondu yango angu lebuka lelu lamba lelu mbari ya mapolina vedili tata paul koti wendi tambula nalubie na qu'est-ce qu'il y a Congo Moderne TV, la modernité de l'internet. Ça c'est la voix de la 7e bidi gambi de mutukajanti ko kumosi dia tabu ko munutu nu sukundu ngulu katlo sukulu zibla sukulu zenga sukulu suku kulu sekulu sekulu ya maya makuru kankaka muyikanza ngombele kana muyika za abonnez-vous massivement sur Congo Moderne TV, la modernité de l'internet. Oh Congo Moderne TV. Vous tenez la caca na Congo Moderne TV. Wana Bugutal, Bugutal, Bugumona, Buguyoka, Makambu ya kitoku. Na konsite, nazaku lubande busolu. Soko ningomeka, mekomuna Congo Moderne TV. A vous.